Tata atondi yo na komisi yo napesi yo merci na ntango so opesi biso makasi ya kotelema ya kotanga liloba na yo oyo ezali kolendisa biso oyo ezali kopesa biso makasi tika lokumbu masanji ezongo epai na yo papa topamboli monene na yo topesi yo merci po tozali nzambe okotikala kozala nzambe kolopambola biso moko na kati ya bandako oyo bakolanda liloba na yo nzambe topambola biso nyonso po toza na posa lipamboli euti epai na yo nzambe. Lelo tolingi topartage na Amos 8 elobi na biso nini bana na nzambe topusana pembeni toyoka liloba na nkolo na biso mobateli na biso naloba oyo amona pasi mpona biso mpe azali kokontinue komona pasi mpona biso ti mokolo na lelo azali kobatela biso na mabe nyonso natangi na kombo na Yesu. Kitunga ya bambuma biso moko toyebi ntina ya kitunga bayebi kitunga ya bambuma tobali na 8:1 kolo yawe alakisi ngai kitunga moko ya bambuma ya kotela wana Amos. Kolo alakisi kitunga moko ya bambuma ya kotela atuni nga boye Amos ozali komona nini? Nazongisi nazali komona kitunga moko ya bambuma ya kotela. Bongo yawe alobi na ye, bongo yawe alobi na nga. Bato na nga ya Israel basi bateli. Suka na bango ekomi pene, suka na bango ekomi. Nakondima lisusu te kolimbisa makambo na bango ya mabe. Toke maleme biso yo te lelo yo soki tozoyeba te nzambe ase atiki ekoki po alobi mingi na nzela basali na ye me bozochola bango bazokoganga bazobima mitoki mpona koteya biso tolingi te biso bato tosala mokili okoma komona yo vanta makambo mabe eleki mingi na bandeli yango na de na bandeli mpenza ne bandeli. Kolo yawe alakisi nga kitunga moko ya bambuma ya kotela atuni nga boye Amos ozali komona nini? Nazongisi nazali komona kitunga moko ya bambuma ya kotela. Mbuma kotela so mange teli tosepelaka te olia eloko so efetela olia yango to awa balobi na biso nini? Bongo yawe alobi na nga bato na nga ya Israel basi bateli. Donc bana na nzambe lelo bosi boteli ba oyo balingi koyoka te basi bateli. Ndenge totiaka baproduit po changer le poso okorige nzambe oyo akela yo bana ya libuma mama akeli yo modi lelo fo changer le poso maloba ya nzambe olingi koyoka ngo te tokota bato na nga wana yawe bongo yawe alobi na nga bato na nga ya Israel basi bateli suka na bango ekomi. Alleluya. Moni poso lelo eteli ekomi na suka foko lia te lelo soki eza mbeso kolia okolia te manga ya mbeso kokolia ngo olia na ngai otia na mungu mais soki eteli ezaka elenge kolia ngo. Alobi suka na bango ekomi. Nakondima lisusu te kolimbisa makambo na bango ya mabe. Nzambe alobi akolinga susu kolimbisa makambo mabe te po trop c'est trop eleki mingi tokomisi mokili na ye lokola eloko ya pamba oyo ye amonela pase atinda mwana ye moko alikinda na mokili po akufela biso basala na nzambe baza koloba me okasa bazoloba te. Yoka tokei 3 mokolo wana banzembo na bandako ya mokonzi ekokoma mawa
banzembo oyo osepelaka nango ekokoma mawa. Bisika nyonso ekotonda na bibembe. Makelele ya bato ekozala lisusu te. Ngai Nkolo Yawe moto nalobi boye na bandeli 3. Mokolo wana ekozala lolenge nini? Oh Nkolo, mokolo wana balobi mokolo wana banzembo na ndako ya mokonzi ekokoma mawa. Na ndako ya mokonzi banzembo ekoma ya mawa. Bisika nyonso ekotonda se na bibembe. Makelele ya bato ekozala lisusu te. Ngai Nkolo Yawe moto nalobi boye. Na ndako ya mokonzi Kola pesa bango bokonzi po babatela bana na ye. Milelo bokonzi ekoma ya koboma, ya kosala mabe. Bakonzi bani kosala mosala na bango te. Oyo Kola tinda bango na mokili. Obotami Kola tiki okoli. Utangi bakelasi yo kasaki zaki pouvoir na yo. Eza Nzambe ayebi destin moko na moko yo tanga boye po okoma ministre okoma boye osalisa ba peuple na yo. Mais lelo ekoma bongo te. Kaka bango ba ministre okoma kobebisa. Kaka bango bakonzi okoma kobebisa. Peuple azo souffrir. Okotala mboka boye peuple azo souffrir penza na mawa. Nzambe sunga ngai paseleki mingi. Balobi banzembo na ndako ya mokonzi ekokoma ya mawa. Bisika nyonso ekotonda se na bibembe. Makelele ya bato ekozala lisusu te. Kola lobi ye mutalobi boye. Makelele ekozala lisusu te. Kimia kokota do bato nyonso bakokufa ekoma bibembe. Tozo continue. Na 4. Balobi na biso awa lokoso ya bato ya mombongo ebebisi mboka. Bomani pa mabe uti lokoso ebebisi mboka. Mbongo yo. Tokumuluka mbongo. Mutazo préféré asala ne mbongo mais asacrifier bato. Mbongo ya solo ezalaka susu te koma ya kotanga. Ntasala commerce na ndenge ya bonzambe banatiaki biloko ya koteka te. Mais oyo aluki na ye ba biloko na ye ta ndenge ezokende bino mpe boye mpe bozokende nzoka boza komisomba. 4. Bino bato bozali konyata bato bakelela pe bozali kosilisa bato ya mawa na kati ya mboka. Haleluya. Kola eyi makambo nyonso elekaka na mokili. Bato bakelela bazali konyata biso lokola eloko pamba. Bazali konyata bato bakelela eloko pamba na kati ya mboka. Bino bato bozali konyata bato bakelela pe bozali kosilisa bato ya mawa na kati ya mboka. Bozo silisa bango. Kolo ayebi misala bozo sala. Ayebi bino. Kolekisaka bato ya oyo bakelela na bango. Oyo bazala ba moyen te. Yango bino bozo silisa bango. Alobi boyoka. Na feti ya sanza ya sika pe na mokolo ya kopema bozali koloba. Feti esila noki po totekisa ble na biso. Oyoki yango? Wana ezali mokolo ya kopema. Mokolo ya kopema. Bino kuna mitema moto. Tosisa kaka. Poni boke kotekisa na bino biloko na bino. Nde na yokaki na basali na Nzambe. Mokolo yenga
bango kutu kuna bazate ya ako prefere akeli koteka na ye ona kolesa mwana nini bana na ufuta minerva ya nini bana ngo yundu nzambe ta pesa ki bango senga ki bango epa yo obanga na nza liloba na nzambe okene o nzambe akopepesa pema na bon moyo soko ozobima ozokende koteka soko ozokende kotambola soko ozali kolala kolamuka yebaka ezali grâce munene oyo nzambe apesaka biso mokolo na mokolo tala bapasi ndenge tonene na mokili bato nyonso bazali kolela bapasi na pasi mpo monguna asa akotaki na mokili tolingaki koyoka nzambe na biso te alobaki nabwaki ye na se kuna bana na nga bokeba tolingaki te lelo satan asampare bisika nyonso bapasi esopali na kati ya mokili bapasi bato nyonso bazolela bapasi na bapasi mekolo akozikisa bango moto bapasi nyonso ekosila bana na nzambe boyika mpiko na babondeli diable aza na place te mpo na bana na biso nzambe akotika bango ata moke te baya kosakana na bavi na biso kololakisa biso nzela ya solo alobi bozali kosilisa bato ya mawa na kati ya mboka na feti ya sanza ya sika bozokoyeba eza lingala yango nalingaka lingala bafeti na sanza ya sika mpe na mokolo ya kopema bozali koloba feti esila donc komi moto yo ata oyaki wana okene bafeti oyo eza malamu kosepela yango me yo motema ezalaki wana te motema ezalika okende koteka pa otikaka biloko na yo fona kende koteka nazwa mbongo mawa to continue tokotondisa basaki na biso oyo totekelaka biloko tokomatisa talo pe tokokosa bato na bakilo ya lukuta aleluya bato bozwi kopo ya loso na se botie soki biloko nini bokangi yango kopo mutakasa kopo eza mobimba nzoka eza ya ndambo boyoka wana ezaki muyibi donc bozwi kopo bokati yango botondisi mabele kuna soki nini bokangi yango moto akomonaka ye eza kopa mobimba kopa monene nzoka eza kaka ya mokie epi bozwi bomatisi yango pri biloko nyonso eza mabe bomatisi yango talo bobibi tokokosa bakilo ya lukuta moto akanisi ke kopo wana eza 1 kilo nzoka eza nango 1 kilo nte eza nango 500 grammes mawa tokokondisa basaki na biso oyo totekelaka biloko basaki biloko so eleza ndenge eza bango bayeba kokondisa tokomatisa talo pe tokokosa bato na bakilo ya lukuta moni yango sikoyo makasi makambo tomonaka eza azar nzambe ayebi te nzambe ayebi nyonso elekaka na mokili na se ya mai mpe na se ya mabele ayebi yoka na sise yoka mitema mabe ya bato tokotekisela bato ata poussière ya bleu na biso yoki tokozwa bato bakelela lokola bawumbu likolo ya baniongo ezala ata sandale ya pamba tokokondisa basaki na biso oyo totekelaka biloko do ndenge odiminaka babiloko wana eza malamu te biloko bozosolola boyebaka nzambe azomona bino botika kokosa teka biloko ndenge esengeli kotekela kokosa te kokondisa saki te pe azoloba be
tokotekisela bato ata poussière ya bleu na biso. Yoki bozobongama mpo bopesa bato ndenge lelo bato bakomi kosala biloko mpo bato bazwa malade. Balobi tokozwa bato bakelela lokola bawumbu likolo ya niongo. Oyoki kaka biso bato bakelela, bato bakelela bamonelaka butu na moi bakozwa bango lokola likolo ya niongo na bango. Ezala ata sandale ya pamba. Lokumu ya Israel akatiseleka boye. Nakobosana ata mokete mabe oyo osalaki. Amen, amen. Nzambe akobosana ata mabe moko te. Bandeko nanga balingami na nkolo boyebaka te. Yo moni osala mabe, ozokosa batu na koteka, ozokosa batu na maloba na yo, na masolo ya lokuta, ozokosa. Yebake nzamba azomona yo, nzamba abi ate eloko moko akobosana eza te. Ba mama bino botekaka, ba papa boteka na bosolo na bolingo nyonso, botika kukosa, botika kodimine bakopo, bozo nyokola nde nzambe. Tosalama na elilingi na ye. Kolo atikela biso bolingo, lelo bolingo esili. Bolingo eza susu na bato ata moke te. Nzambe akatiseleka boye, nakobosana ata moke te mabe oyo basalaki. Mabe nyonso ozosala, Nzambe akobosana yango te. Nyonso ezala kuna na buku. Yango babena mokolo wana ezala pase ata oleli okolela no pamba kotonisa tono na mai ya miso eloko eza te. Motema no ezalaki mabe, olikali koyoka liloba na Nzambe te, olingai kotanga yango te. Soki bamusu bazotangela yo olingi te, olovanda kimia, bani ko kritike, bani ko finga. Donc tala bango bazanga eloko ya kosala. Me mokolo wana nde koyebana. Na wichi babi na biso yango wana mokili ekoningana. Bato nyonso bakolata pili. Mabele nyonso ekotombwana. Sima ekokita lokola mai ya ebale ya Egypto. Oh lala, wichi eza kitoko makasi boyoka. Toloka biso nyonso. Yango wana babi mokili ekoningana. Na mokolo wana mokili ekoningana. Bato nyonso bakolata pili. Boyebi pili. Po bolata yango avant. To mutakufi bolati pili. Siko babi mokolo wana mabele ekoningana. Bato nyonso bakolata pili. Mabele nyonso ekotombwana. Mabele oyo ekotomboma. Sima ekokita lokola mai ya ebale ya Egypte. Yoki do mabele ekotombwama. Bozotala mabele ezotombwana. Alekiti lokola mai ya Egypte. Wow. Luka pa ekokimela. Bela Nzambe. Lokola tobela ka Nzambe natanga pasi. Soko ozala bisengo okobelela ete, okoluka ete, lufundu kodenda, kochola, kofinga, kotonga batu, koyina batu, yo kaka. Mena mokolo wana nde. Yoka nef. Kolo Yawe alobi boye. Mokolo wana nakolatisa moi na midi. Nakolalisa moi na midi. Nzamba alobi na mokolo ngo. Oh, boyi mokolo te, mokolo suka. Elebi papa langa molimo alobi mokolo suka ya mutu nza mokolo so okufi za mokolo suka ya yo. Bongo so okufi osonga susu.
tokozela kala biso sikoyo koya ya Yesu te. Ya mokolo wana nakolatisa moi, nakolalisa moi na midi. Midi oyo toyebi moi eswaka, moi engalaka, tozobomba oyo esika pio obomama, ozoluka mai ya pio omela, oyo amelaka masanga akeluka bière luzingu ya mutu kopo ake komela po akitsa motema moi eleki mingi. Me mokolo yango ya kola bi nakolalisa moi na midi. Midi moi ekolala, bongo mokili nyonso ekokoma kaka molili. Baningami bapasi oyo mutu akokima ngo aza te, oyo bakokutama na ntango bakokima ngo te, po eza maloba na Nzambe ye moko oyo akela likolo na se, oyo akela yo na nga, oyo apesa biso tozala na chance kozala na bana to bala, ye wana azoloba mokolo mokili. Yoka na dije nakobongola bafeti na bino matanga, bafeti oyo bolingaka o mama liputa yo wana liputa ekomi mokuse bakwisi nyonso na libanda po bamona mtu ozala makolo minene. Ale jipe nini robe sweti na nzoto ekanga nzoto nyonso ezo desine na kati po elati eloka moke wana. Ale ezo desine po yo babi mokolango bafeti na bino ekokoma matanga. Akobongola bafeti ekokoma matanga. O feti anniversaire botalaki na Bible mona epa ekolo so afetaki anniversaire na ye. Bomona pa ekolo afeta anniversaire bana na Nzambe. Pona nini bilandalanda kola lobaki tolinga mokili te, oyo alingi mokili aza enemi ya Nzambe. Yango ezomonana bana na Genèse na Apocalypse pa nini bakomaki kolo so afetaki anniversaire. Bozo comprendre eloko te, bozo seka na kokisi na bakisi mbula. Obakisi mbula kasi ozo kende te, bozo yeba te. Kola bina kobongola bafeti na bino matanga, pe banzembo na bino kolela. Do bafeti komi matanga, banzembo ya obolingaka koyemba. Ekoma ya kolela. Ozo yemba nzembo nesengo me mokolo wana ekoma ya kolela. Alobi na kolatisa bino nyonso. Alobi na kolatisa bino nyonso basaki pona mawa. Pe kokola bino nyonso mitu. Oyoki kola bi aye moka kokola mitu. Akolatisa biso basaki ba oyo bakondima te, ba oyo bakotikala na makambo oyo. Nakokola bino nyonso mitu. Nakozala lokola bato, bokozala lokola bato bakufeli mwana bobele moko oyo bazalaki na ye. Yoki mawa wane kozala lokola mutu abotaka mwana moko, mwana ngosiko oyo akufi. Oyo ndenge esalaka pasi, obotaka bobele moko oyo bozalaki na ye. Mokolo yango ekozala mokolo ya bololo koleka. Mokolo yango ekozala bololo koleka. Bololo eza nango me moko wana bololo wana ekoleka. Ngai nkolo Yawe nalobi boye, mokolo ezali na kotinda nzala na mboka. Botangaka Amos 8. Makambo eza na Amos, eza yanga te. Babi bokozala na nzala pe na posa ya koyoka maloba na nga. Haleluya. Moni loba Nzambe bozokima lelo.
liloba nzambe oyo bozo boya lelo, liloba nzambe oyo bolingi te, bozo néglige, bozo seka bato baza na kati ya église po bavandi bazoka liloba na nzambe, yo ozo néglige yango, yebaka yango ekokoma okoluka liloba nzambe koyoka susu te, foye patisa yemba yango. Kola lobi na kotinda na mokolo ezali na kotinda nzala na mboka, bato bakozala na nzala ya biloko te. Yoka sikoyo na bandela bino na 11 ngalinga to comprendre po eza ingala ngai kolo yawe na lobi po mokolo ezali na kotinda nzala na mboka, kola kotinda nzala na mokili oyo boso boyebi te. Tozala bamboka boni na sa mokili, bato bakozala na nzala ya biloko te, o biloko ofufu fumbwa pon te, to posa ya mai te, kasi bakozala na nzala pe posa ya koyoka maloba na ngai. Oh, haleluya. Kolisa kufane kulusu pona biso. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Yoki alobi nzala ya bilei te. Bole la nze mwana ave pasi boye bango. Eza nzala ya bilei te ya liloba oyo ekobunga bana na nzambe. Bosomba ba Bible bozala ndako po mokolo wana liloba ekobunga. O bakozala mikanda na bango baotanga na bango na Bible na ndako. Bana na nzambe yo za mokristo ozala na Bible te, mokristo ayaka na église Bible ezali te. Bana na nzambe liloba ekosila boyebaka liloba ekosila. Bato bakoma na posa bayoka liloba na nzambe bakokela bi na bombo awa église ezalaka awa toke etala kuna okoma kuna église ezate mais eza nango yo komona yango te po ntango na yo ekoki nzambe akolimisa susu yo te po oyokaka te oza makuto imangongi. Koyo lobi na 12 bakobanda kotelengana pe kotambola na mboka mo bimba. Alléluia. Merci Seigneur. Bato bamona yango kosakana boko banda kotelengana pe kotambola na mboka mobimba, boko sisa mboka mba kotambola bumbu te, matete te, selembau te, kiseso te, makala te, mbinza te, oko sisa oke kuna okuti pe loko te, oke kuna pe okuti église zaka awa siko te, awa zaka église mais eza te. Tala baninga nanga na Jésus Christ boseka na bino oba boseka mais boyebaka makambo ekokokisama. Soki biso tokomi kendele oba bakovivre yango bakoba mama moko ateyaka yango ekokisiko nde tokomona siko makambo eleka ezokokisama na periode na biso. Balobi awe to continue pona koluka koyoka maloba nanga yawe kasi bakozwa yango te. Bokozwa yango te. Mokolo wana bilenge basi ya kitoko pe bilenge mibale ya makasi bakokufa na posa ya mai. Oh la la. Likolo ejali mboka na nzambe esengo ejali kuna. Likolo ejali mboka na nzambe esengo ejali kuna. Esengo kuna na lola. Esengo kuna na lola.
esengo kunana lola na Yesu, esengo mboka na Yesu. Esengo kunana lola, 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 kunana lola na Yesu, esengo mboka na Nzambe. Oh, kolo Yesu avali na kiti ya bokonzi azotala biso ya makambo tozosala abi amonaka nyonso azotala boye azomona makambo tozoleka na ndenge ozoplanifie kosala moninga mabe, ndenge ozoplanifie bato wana na kokabula bango, na ndenge ozoplanifie te bato lelo nakende kosomba poison nakende kotia. Nzambe azomona yo makala moto likolo ya mutu na yo mokolo oyo eza pasi. Bilenge basi ya kitoko pe bilenge mibali ya makasi bakokufa na posa ya mai oyo yango ekoboma bango. Po bilenge basi na mibali lelo balekisi, surtout basi nzoto ekoma kaka papier, nzoto ekoma nayebi te toloba nini, nzoto oso libanda tolo libanda makolo libanda donc eloko etikali kaka batambulaka na basouvetima na balabala. Tozomona soni te, soni esila. Alors mwasi aza ekele mo kitoko Nzambe asala to mpe Nzambe lokumu tolingi te, to misambo esi bana balingi na bango mpe koyoka te. Soko opekisi ekuti omemi ngambo, il faut alata nzoto ezala libanda. Tala mikelenge basali bapatalo bajini okaza ya bato maboma bakati na sepela kutu na ndenge esila eza kosala pasi bajini mpe bakabenga ngo nakoloba kombo nango te tika babi bakufa na posa mai. Bato nyonso oyo bakataka seleka na kombo ya Nzambe ya lokuta ya Samari, ba oyo balobaka na kombo ya Nzambe ya mboka Dane to na kombo ya Nzambe ya mboka Bersheba bakokwea pe bakokoka kotelema lisusu te. Amen, amen. Moni lokata seleka nakoma banzambe ya lokuta boyoki yango. Nzambe apambola bino. Totangaka liloba ya Nzambe po yango nde eza malamu, yango nde ezokolisa biso. Lokoso eza mabe, lokuta eza mabe. Koteka biloko bino tokoteka bozoteka mpona kokosaka bato, botika kokosaka bato. Teka ndenge ezali. Ata osombe eloko ya 10 euro, teka yango. Ata ozwi intérêt ya 5 euro, esa eloko te. Nge biso oloza ata ya 10 euro te. Okozwa pesa eloko ya 10 euro, okozwa pesa intérêt ya 50 euro. Donc oyebi pesa kendo nazwi 50 euro na ya intérêt ozosepela, mais oyebi te ke oza komiboma yo moko. Merci bandeko nanga. Nzambe apambola biso. Lobi tokosola sur le pardon. Toyoka nini balobi na biso na pardon. Po bato balinga bango ko changer te. Kolo Yesu nekulusu ngana bikisami nekulusu ngana pambolami mbula tuku mibale na Golgota Yesu nanga
alongaki Satana. Na yango tala tina, ngai nakoyembela yo, tango nyonso na bomoi nanga. Mosusu azali te Yawe, kaka yo Yesu nanga, okufelaki nga na ekulusu. Kolo bacholanga baseka ngai na yebi okufelaki nga na ekulusu. Monaki pasi na ekulusu Yawe. Nana kwa exemple ya kolo bafinga batonga ye tali yete abi toujours silence. Tika bachola yo baseka yo. Na pamboli bana na Nzambe nyonso bisika boza. Bana na Nzambe toyika mpiko na iloba na Nzambe. Totanga liloba na Nzambe ata verse moko na mukolo. Totanga tokimisa diable musika na biso azali menteur azoya po akosa baninga na ngai na pamboli bino po bozali ya solo bana na Nzambe o bayokaka liloba na Nzambe pe basalelaka batosaka yango. Nzambe akotika biso te ata pasi okomi na pasi ya ndenge nini zana elikia Nzambe akotika yo te. Alobi ne crains rien kobanga eloko te eya buto ya moi. Kolo azali kotala biso aza mwana motepo akosa. Kolo akokosa mutu moko te. Kolo azali koyoka biso kuna na kiti na bokonzi na loboko mobali ya papa avandi butu moya azali ko intercede po na biso. Haleluya. Lokumu mpe massage ezonga na Nzambe na biso na pamboli bana na ngai nyonso.